Oyo, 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 esprit de mort Oyo, Oyo, Liboso ya kobima na motuka esengeli ko verifie biloko nyoso. Lokola ndenge boali komono na bilili na boulevard du 30 juin na rond-point Sosimat, chauffeur ya esprit de mort frein esili ye na fer rouge akei ko tout a remorque. Faut sa faire. E bimi na poisa. Je suis un peu plus de temps.